Akufaka année passée. Nous sommes venus à Kinshasa, on n'a pas pu enterrer papa. Tozongi na Kalemi. Tango tozongi na Kalemi, ngai nasalaka na RVA na aéroport. Bacollègue de service na baninga misusu babandi mwa makelele. Ntango toyaki wana, toyaki batémoignage ke papa ake na lola, papa amati na nkembo na Nzambe. Ekomaka neti sujet ya discussion na bafrère ya mosala na baéglise, batanga bakota na baéglise mosusu. Effectivement, batuni ndenge nini bokoki koloba ke papa akoti na lola. Or la Bible dit, Jésus lui-même, qu'on a posé la question à Jésus que na lola mutu moko te akoti, ni Eli, ni Moïse, ni qui que ce soit. Comment bino bokoloba ke papa akoti na lola? Je vous dis, question etroublaka nga makasi. J'étais tourmenté pendant toute une semaine, j'étais tourmenté. Maintenant, je me souviens, je n'oublie jamais cette date. C'était le 27 décembre de l'année passée. C'était un jeudi. Si vous vérifiez le calendrier, vous allez voir. C'était un jeudi, le 27 décembre. Nalali pongi. La question là me tourmentait beaucoup. Bando tungisanga makasi. Comment toko justifier que papa koti na lola? Oui. Na se justifiaki na kolobaki bato bamonaki bavision, bato balobaki boye, bato bamonaki boye. Et puis chez nous au ministère, nous ne pouvons pas parler de quelque chose sans être révélé. Vous voyez ça? Nous ne pouvons pas dire, confirmer une information sans être révélé. Yango nga mpe nafandi, mais tellement etungisaki nga makasi, nazoba comment na kojustifie eloko oyo. Le 27 na butu, naza kolala, nalali boye, naye komona vision. Je vous dis, c'était terrible. Namoni vision. Vision wana, namoni wapi? Namoni papa Olangi mobimba, alati bubu na ye ya pembe balatisaki wana, mais aza na couronne moko ya monene na mutu. Aza na couronne, asimbi trompette, asimbi trompette, aza na kati ya temple. Temple wana, omoni baimage ya batemple batémoin de Jéhovah badesinaka mingi wana, eza lokola batour de garde wana, batemple ya modèle wana tomona bafilme ya Basalomo, babiloko ya ndenge wana, batemple ya kala wana. Temple moko ya monene, papa aza likolo ya etumbelo wana, atelemi, asimbi trompette. Siko ngai natali, ngai: "Ah, si papa na biso oyo, papa Olangi, atelemi wana, ndenge nini?" Nandi komitungisa na butu wana, na pongi, nazotuna ndenge nini papa kotelema wana, alati couronne. Comment papa kolata couronne? Comment papa kosimba trompette? Mais moto alata couronne, toka ndenge na Bible, c'est Jésus Christ qui doit porter la couronne, c'est Jésus qui doit garder, qui doit avoir la trompette et sonner la trompette. Maintenant, kaka na ndoto nazoloba: "Sikoyo papa asimbi trompette, donc akobeta trompette sikoyo." Effectivement, mpo Nzambe aconfirme, papa abeti trompette, papa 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 papa. Masse ya population ezalaki na kati ya temple wana, ebandi kotambola, ezoloba: "Je prends possession, je prends possession, je prends possession." Je me dis: "Oh, tout le monde prend possession, comment moi je vais rester comme ça?" En tant que combattant, nga mpe nakoti mouvement: "Je prends possession, je prends possession, je prends possession." Malheureusement, mon épouse qui était à côté, elle s'est réveillée. En se réveillant, elle m'a bougé, la vision s'est arrêtée. Directement, je me suis souvenu de la question qui m'a été posée au service. Atuni ngai: "Ah, tala question oyo bapozaka ngai." Nayebisika madame abi question oyo na bandeko biso ke bando kotungisa ngai makasi ke papa nonga akoti na lola. Lelo Nzambe aconfirme nga ke papa Olangi aza na gloire ya Nzambe. Namoni papa Olangi alati couronne, asimbi trompette mpe abeti trompette. Biso nyonso tokoti na tozokota na temple ya monene, bafoule, foule ya bacombattant, mutu nyonso azotambola: "Je prends." Tobima na libanda: "Je prends possession, je prends possession." Mpe tozozonga na kati. Eloko na bandi kaka koregretter ndenge nasutukaki, nayebaki te toza koprendre possession ya nini. Mais moi, je sais, au ministère on nous apprend, soki tozozwa possession, tozozwa possession. Peut-être ezalaki nde message oyo ebimi lelo. Mama akei, mama mpe akei, seke tobanda kozwa possession ya vision ya mama, tobanda kozwa possession mpo to étendre vision ya mama ekende liboso. Lelo nde nabandi kocomprendre à travers mpe baenseignement toti kolanda na baenseignant baza koleka liboso awa. Aujourd'hui, maintenant, j'ai compris. Je vais rentrer vraiment très joyeux, je vais rentrer satisfait, parce que nayebi ke vision nga namonaka na oyo makambo eye kose concrétise lelo. Namoni ete keno toza na kati ya nzela malamu. Nzambe azali awa, Nzambe ya monene azali na kati ya ministère ya combat spirituel. Baéglise batika, surtout baéglise congolaise, batika lofundu, baya bayekola vision ya mama. Eza vision etaki ya Nzambe, eza ya mama te, eza vision ya Nzambe. Baya bayekola, bayeba combat spirituel c'est quoi, bayeba origine nango, bayeba baprincipe nango, bayeba bacontourna nango nyonso, mpo bakende mpe koexploite yango, bakende mpe komettre yango en pratique na baéglise, puisque c'est un message qui a été donné aux églises. Le combat spirituel a enseigné aux églises ce que l'église ne connaissait pas. Nous avons grandi tous, nous connaissons, nous étions dans des églises. Et dans ces églises, nous n'avons jamais appris les combats spirituels. Alors moi, je trouve que la vision que maman a eue, c'est une vision, c'est un message que Dieu a donné à son temps. Chaque fois, Dieu avait un message à donner. Il y avait l'époque de Moïse, il y avait l'époque d'Abraham. Aujourd'hui, c'était l'époque du ministère du combat spirituel dont la vision a été donnée à Maman Olangi. Et cette vision a changé la donne dans le monde entier. Aujourd'hui, dans toutes les églises, on parle du combat spirituel qui n'existait pas. Avant, on ne savait même pas prier. On allait à l'église, c'est le pasteur qui priait sur vous. Mais aujourd'hui, nous avons appris à prier, nous avons appris à jeûner, nous avons appris à entrer dans un prière de combat. Vous-même, et vous pouvez quand même trouver et gagner des victoires dans vos propres prières. Voilà, qu'est-ce que vous pouvez recommander aux autres fidèles du combat spirituel? En tout cas, qui ne désespèrent pas. L'œuvre, c'est l'œuvre de Dieu. Ce n'est pas l'œuvre de Maman Olangi. Maman Olangi était une personne mortelle. Elle était mortelle. Et Papa Olangi, ils étaient. Donc les deux, le couple là était mortel. Moi, en tout cas, même quand papa était décédé, moi, je me disais, c'est son temps, le temps est arrivé. Quand maman aussi est décédée, oui, ça fait mal. Nous tous, ça nous fait mal. Ça choque. Moi, chez moi, à la maison, quand nous avons appris la nouvelle de maman. D'ailleurs, moi, je suis arrivé le jour qu'on avait enterré papa. Le samedi. Le soir, je suis arrivé à l'aéroport, je suis descendu de l'aéroport, je suis allé vite, directement en passe. Je ne suis pas arrivé à la 17e. Je suis allé directement en passe. Et nous avons enterré papa dans les circonstances que vous connaissez. Le lundi, je devais maintenant rencontrer les comités de funérailles, puisque je suis le président du comité de funérailles du siège de Kalemi. Donc je devais les rencontrer pour me présenter et amener ce que le siège devait contribuer. Juste, j'ai donné le soir du lundi, le soir du lundi, et le matin, le mardi, on nous apprend que maman n'est plus. Je vous dis, c'était un choc. C'était un choc. Mais après, je me suis ressaisi. Je me suis dit oui, ce sont des humains. Parfois, Dieu agit tantôt d'une manière, tantôt d'une autre. Dieu est souverain. Dieu agit de lui-même. Il n'y a personne qui peut demander à Dieu de faire ce que nous nous voulons. Nous ne pouvons pas changer la volonté de Dieu. Mais pour ce qui concerne le ministère reste et restera toujours. Depuis l'éveil, depuis quand le mouvement d'éveil des églises charismatiques et des églises que nous appelons le réveil, rien, tout marche. Et ça a changé même la donne. Je vais dire à nos frères et sœurs qui ne découragent pas. Moi, je sais que Dieu lui-même prendra en charge ce ministère. Et vous allez voir que nous allons aller de l'avant. Rien ne change. Et rien ne va changer. Puisque moi, je suis convaincu que, d'ailleurs, nous allons voir des miracles qui vont s'opérer. À chaque fois, même quand Moïse a fait sortir le peuple israélien de l'Égypte, moi je pense que les gens pensaient que Moïse était devenu un dieu. Et c'est ce que nous nous croyons aussi aujourd'hui, que les parents étaient des dieux, les parents ne pouvaient pas mourir. Mais quand Moïse est décédé, imaginez-vous à cette époque, les gens qui avaient quitté l'Égypte, ils pensaient à quoi? Ils pensaient qu'eux aussi ils allaient mourir, ils allaient se perdre. Ils ont fait 40 ans dans le désert. Mais il y avait un Josué. Josué les a accompagnés jusque dans la terre promise. Donc nous aussi, le ministère ne va pas s'arrêter. Le ministère va continuer, le ministère va avancer et vous allez voir comment le ministère va s'épanouir dans le monde entier. Merci. Merci.